Mbote, petit frère, moi, maman Kalanga, Mbote vraiment. Moi, combo et peu impressionnant par rapport à ma l'équipe on a Viking. Ngai, comment on a échipé à Souta? Ngai échipé à Souta. Babenga nga papa pif. Comment on a Kobo Mika. Nazali na mboko yo moi. Comme on a Ogi Kavungu ancien, nous avons déjà 90 quelques. Donc on a kuti King na Mozambique na 98. Bayebi grand goal papa JP. Bisope to vandimi na mboka oyo. Toye eloko sangisi biso ndeko na biso oyo akei. Na ye na makoloba mingi te topesaka ba conseil. Bomoni to telemina Feli Okito mwana mboka merci na mpona manyo sociali pona organisation. Merci d'avance. Merci à la zone méritango parce que King Kimfuta Azalaki Moko Azanakati, disons Azalaki Moko Yangai Azalaki trop cher. Alors, Nakoloba Boye Bisoto Koli na mboka wo. Etikala akamu ketolo ba keto botami na mboka wo. To comment depuis 1900 et quelques to kuti Jean Gabert boxeur KO na mboka wo. Bonsoir à tout le monde. Moi c'est Damé Simba, les anciens du Cape Town. Bambiaka ya mboka wo Cape Town. Il y a la famille man beaucoup plus de vénément. Bonjour mon ami. Bongo yo kombo nani? Kombo nanga mwana mama Kalanga journaliste investigation. Siko na habité yo kombo nani et puis impression yo par rapport à Viking. Bon, ndenge nazali awa omoni oyo Roger de Kapa. Donc mwana Kapa Tongo. Keba na mboka tozali koyamba ba mikolo bambiaka mboka oyo mbote mwana mboka. Mbote mingi ndeko na ngai. Esengo ezana no epa na biso koyamba yo lokola moko ba mikolo mboka oyo batu balakisi nzela na mboka oyo toza awa na kati ya matanga vient na biso King na banze oyebaki personnellement nini ezali impression na yo par rapport à Oeleki et puis soza na moi témoignage. Nazali na esengo mingi liboso toleli na ndeko na biso nyonso. Namoni mboka mobimba bandeko nyonso balakisi bolingo. Pendant tout ce temps ndeko na biso azalaki na morgue biso nyonso tozali okuta presque chaque jour chaque soir. Merci mingi na ndeko nyonso. Mais namoni bolingo oyo eza entre biso na osepela etika la boto et matériel koleka. Et puis makambo nyonso eleki bien totondi nzambe kimia e bandeliti ndenge totiki ndeko na biso na demeure na ya suka eleki vraiment na kobanga na esengo na bolingo nyonso. Merci mingi puisque assistance oyo eza toujours bongo et continuer bongo eleki bien. Merci mingi vraiment na communauté na biso peut tokosenga na ba nyonso ba salaki quelque chose. Merci nzamba pambola bango esike bimaki ezonga lisusu ba bakokaki te nzambe pas permettre un jour après bango pe bakoka kozwa chance ya kosala eloko wana kimia eza na biso bolingo toza bandeko ba différence ya ezalaka nango mais toutefois tosala makasi effort wana tozala bomoko kwa totiki mboka musika tokomi awa tozala bomoko balobi mosapi moko esukolaka elonga te ensemble tokosala quelque chose de bien tala ndenge amoureux et salami vraiment merci na sepeli nazana isengo merci mingi ngande na remercier mais kombo lisusu po babenga nga papa pif kombo na ngai Kobo Mika. Nazali na mboko yo mwa mikolo ebele. Mwa mikolo ebele. Tozalo kwa ba yaya kati ya mboka. Merci mukolo yaya mbiaka mboka merci. Baike bana mboka awa tozo solola na bambiaka ya mboka. Mbiaka mususu ye oyo mbote mwana mboka. Mbote petit frère mwana mama Kalanga mbote vraiment. Moi combo et peu impression na par rapport à ma l'équipe on a Viking. Ngai comment ngai échipé wa Souta. Ngai échipé wa Souta dans un Cape Town vraiment na kumisi nkolo na situation esangisi biso na moment oyo. To kufisi moko ya biso ya bansi ya mboka oyo. King Kimfuta
nzola meso wana azali ami oyo tozalaki na ye na mboka oyo nzambe asali oyo asalaka atiki biso apema na kimia nasepeli na présence ya mutu moko na moko na kati ya esika oyo mingi ya koloba vraiment eza te ese lokola tozosenga na communauté congolaise tozala na bomoko union fait la force totika likambo ya séparation toluka tosangana ekolo totya pembeni tozala kaka concentré toza bacongolais tozala na bomoko mpo na lokumu na mboka na biso toza na mboka libanda mboka oyo tonyati epesameli biso distraction epai tolanda mibeko toyokuta na mboka oyo totambola ndenge mboka esengi. Merci vraiment na bino ba journaliste bozosunga biso na kati ya disanga na biso ya communauté na biso congolaise tozala na bomoko eloko na kosenga yango wana mais félicitations na moko ya congolais ndeko na biso king apema vraiment na kimia mingi ya koloba ezate. Merci mingi pona opesa biso interview okoiko pe kovanda. Merci mingi baike bana mboka tozo yamba bambiaka mboka oyo ba mikolo ba ebalaki sanzela ba sala ete biso to ya to tepa boye alors photo yamba bango to sona bango s'il vous plaît mukolo ko télématé namoni vieux vraiment vieux propre à Osaganate vraiment bonjour vieux. Bonjour c'est bon. Okotala bango na nukuna vraiment to sepeli ko yamba yo nini ezali maloba na yo par rapport ya vieux na biso kinga otikotika biso kombo nanu liboso comme on a Ogi Kavungu ancien nous avons déjà 90 quelques donc ngana kuti king na Mozambique na 98 donc ngao na kasai king za muta Congo Brazzaville pour azalaki kaka na ba camarade nendio ba petit na ye quoi bana Congo Brazza c'est konga na kasaki ngamo na Congo Brazza après on a te aza muta biso ki mona kitambo donc tokola vraiment bien na Mozambique to vanda bien na king kosakana ti ezala ta king tanga komi na ndako ya nini na long street wana ngam na pese passe wana puisque pale wana zaki ya mama oyo to no vanda na yo ndako to vanda wana ya mama wana pese ki ndako na ye donc to vanda bien na king lingaki ambiance king vraiment donc soko aye bomona ke king aye na nzete na ye kotina mobutu donc ko sepela ya Ogi balati te vraiment na ebité to ozwa mobimba to moni propre na ebité vienanga vraiment atana matanga mais quand même ça va wana bon ya ebandi lelo te oyo mututu ayebi banda to ya ezala baleki bana ngola baleki na mikili partout bayebi ke non biloko zali surtout côté sapatu keba nazomona do biso tozoye kolepa na bino po tolanda pe loko côté sapatu wana mabanda kisasa po ngana olata ba sapatu papa mbalati po ngana nani maboke ya camarade na ma sapatu vie akimi ngana zi donc vraiment na habité wakinde bazolela yo via beti na habité via ba voiti te vraiment wala kisabango te vraiment Francesco Smalto tout en Francesco Smalto chaussette Apollo chaussette Apollo merci mingi mwana mboka merci pour l'interview baike bana mboka toza toujours na kati ya osola na ba congolais merci mingi mwana mboka kombo nani et puis moi maloba na par rapport à vie na biso king oyo bayebi grand gole papa JP biso pe to vandi mi na mboka oyo toye eloko sangisi biso ndeko na biso oyo akei na ye na koloba mingi te topesaka ba conseil na baleki na biso baye na biso batu oyo baye kokuta biso eloko liboso baleki baye kokuta biso tolinga te to kabwana tolobaka nini kena oyo bazali ba newcam oyo bazali ba ancien eloko wana ezosala baleki na biso kitoko te eloko ntango boza na famille soki baninga mosusu bazosepela nango te fo bolukaka boboma yango tozala na kobongisa omoni
tant que osangisa sarende onga na opesa yango pe sarende ka muto zo benga ka nyukam yango ya opesa bon tozo kabona pona nini babitango nyati sende ekoti esali opasi mais okoluka so zonga nzela te ponya to sende toluka to bomelo ko wana alors eloko msusu yango na pesi félicitations mingi na papa Malela na bosangisi oya sali félicitations mingi nazo yebise kutuke nazana cadeau na opesa coupe na opesa maintenant na juillet yango te alors pourquoi biso ba communauté ya Cape Town pour nani tozana ba groupe belé ceux qui est loko muninga moko docteur baka ceux qui muninga moko accueilli azongisi molimo toluka ka poto facilité to kotika biso moko ka na groupe moko po omoni makambo ya nini ya cotisation et puis moi retard pour nani bakomaki kitambo baninga musu bakandaki bakangaki moi frein et sali kitoko te ceux qui nzete moko ekwei toluka ka tout ça ka groupe moko ya biso no studio ya Cape Town to chaque cotisation kaka sika moko nasi eozala malamu donc na mingi ya olobate famille oyo bakufeli en tout cas courage kaka donc toza eloko moko totika te ke na oboye tozala kaka tozala bomoko to uti sika moko na ibite so na kemabe o sololi kitoko na bwanya na maele vraiment merci tozo remercier merci papa merci toza na groupe ya nani président Alex tana yo kaka ke mama wana Alex président Alex mbote mingi président Alex mbote bisike zali président Alex mandiangu ngana zali pièce yaza ayebi tobetine basket na onatra na sera muto mbodi ke metobeti wana aza ndeko na ngai aza kati so bana kauka na président donc na landa ka esengo tango zo bwa cri déjà na osepela merci mingi président Alex oyoki ngana oloba mingi tete ko sola na sima merci mwana mboka ndenge na ebisibino tozo yamba bambiaka mboka oyo baya avant mwana mboka mbote puis kombo na yo bonjour mon ami bongo yo kombo nani kombo na nga mwana mama Kalanga journaliste investigation siko na ebite yo kombo na nani et puis impression na yo par rapport à Viking bon ndenge nazali awa omoni oyo Roger de Kapa donc mwana Kapa tongo nana masolo mingi ya koloba te nasi mokili wango tu bayali awa bakomona nga Roger muna koloba eriki bibo kutu aleki awa oyo moni kutu mwa singe esali mwa mobulu wana eriki bibo tozalaki na ye na ba 6 pointe tolaa na ye place moko na ba Kingsbury mais lelo toye awa donc eloko moko très nécessaire King alaki famille na nga tozalaka na ye Bura de Kapa mwana mabele ya tongo oyo ayebi ete oyo ayebi journaliste donc ezali masolo ya sérieux donc na programme na oyo ya calendrier ya journal na ndenge ya émission na yo il faut présenter loba oyo Roger donc ali mutu aswala batu ana famille na bapoto donc oyo babala meto oyo na Kapa oyo ngongo na yebi en tout cas na sepemi une émission na yo te awa ezane matanga yango esengaka batu bakutana basolola nasi o na lobi oyo kinganga Roger de Kapa mwana Kapa tongo ya mabe kutu te ba formule bazala mikili bakibulu bayebi bayaniki bayebi mokili et puis combo et puis impression bonsoir à tout le monde, moi c'est Dame Simba, les anciens du Cape Town bambiaka ya mboka oyo Cape Town ya na fani mana mboko plus de 29 ans vraiment namoni tozawa bambiaka baza belé yo moko kati na bango namoni Viking atiki biso nini eza impression na yo webaki personnellement nini eza souvenir na Mobutu vient na biso wana benga Mobutu King Mobutu vient na biso to fana na mboko yo parce qu'il faut reconnaître les gars qui ont vécu biso kol na mboka oyo Zewana ayamba biso na mboko biso yeta na biso na sali 29 ans na mboko yo seke via oyamba ngai vema yamba biso na biso mbongo mais biso ba ide petit boyaki eko simba aza lende mutu oyo encourage biso ke na mboko yo lobi pe ko simba aza vie personnel a contribué bien à conditionner na biso
nzambe alola amona bolamu na ye nzambe amona bolamu na ye oyo asalelaki communauté azalaki vie so ozangi akopesa yo soki mpo oza nango mpe akopesa yo aza parmi bavie oyo na vi na kokobosana jamais bolamu na ye biso tokoli na mboka oyo toyaki bajeune lelo tokomi baparent toyaka sabana tokuta bavie wana sabana na pe mais lelo Dieu nous a fait grâce toza na famille na bana au nom ya tout le monde oyo aviva na Cape Town. Moi je témoigne mes condoléances na famille biologique avec King presque Jetou qui est notre fille et puis na bakoko na ye biso lokola awa ezalaka sans polémique vio wana atazangaka mbongo mais azalaka comme conseiller na biso nzambe alola pambola ye vie go in peace we love you my king Nzola Meso Gabin. God bless you. Émotionnel, merci Mingi, c'est très émotionnel. Merci Mingi. Baïke Banamboka, Ande Bomoni Totelemina, Feli Okito, Monamboka, merci Nanupona, Magno Sosali pour l'organisation. Merci d'avance. Merci à la zone méritango parce que King Kimfuta. Azalaki moko oyo azana kati disons azalaki moko ya ngai azalaki trop cher alors nakoloba boye biso tokoli na mboka oyo etikala kaka moke tolobaka tobotami na mboka oyo tokoma depuis 1900 et quelques tokuti Jean Gabin boxeur KO na mboka oyo tokoli na ye alors azalaki mutu moko oyo vraiment na kati ya communauté congolaise Jean Gabin a contribué trop ce que moni lelo to sangani ebele boye batu bale ba pizza ba meli ba jus bazo mela masanga parce que azalaki mutu oyo aswaniaki déjà nzela na ye alors mingi akoloba vraiment ezali parce que témoignage ya Kimfuta Jean Gabin soki tolobi to bando sala ngo sikoyo na asi tokyo komati lobi na yango totikie na maboko ya Jésus-Christ mwana nzambe azwa mulimbu na ye ekno pema na kimia nzela nyonso akotambola kuna na lola akutanaka na ba fleur makamba bien parce que asali mingi ya malamu na mboka o. Merci mingi Feli Okito. OK, en tout cas ngape nazo remercier yo na musala na yo oyo oye ko contribuer na kati ya communauté congolaise na kati ya mboka o na matanga ya na yo comme papa na yo papa Jean Gabin Kimfuta le boxeur KO. En tout cas to zonkseli ope botondi wana mingi nzamba sunga yo. Merci mingi.